C'est pourquoi dans sa grâce, Jésus m'a aimé. Pour moi, sa faible créature rêve mes péchés, mais je sais qu'en lui j'ai la vie, il m'a sauvé dans son amour et gardé par sa main maîtrise. J'attendais de son retour, mais je sais qu'en lui j'ai la vie, m'a sauvé de son amour et gardé par sa main maîtrise. J'attendais de son retour. Je ne sais qu'en de la victoire, elle est après son erreur. Mais là, pour l'union de sa gloire, mais réserve mon péché, mais je sais que lui j'ai la vie, il m'a sauvé dans son amour et gardé par sa main maîtrise. J'attendais de son retour, mais je sais que lui j'ai la vie, il m'a sauvé dans son amour et gardé par sa main maîtrise. J'attendais de son retour. Je ne sais qu'en est la victoire, après son erreur. Mais là, nous besoin de sa gloire. Tout le monde. Merci. Oh, mais je sais que lui j'ai la vie, il m'a sauvé pour me pousser dans son amour et gardé par sa main maîtrise. J'attendais de son retour, mais je sais que lui j'ai la vie, m'a sauvé dans son amour.
de son retour. Alléluia, merci. Paya Nzambe. Oya zaka malamu na biso. Tokomi na moment na biso ya prière. Tikete Nzambe azala na biso. Nzambe oya azalaka malamu. Mokonzi na nyonso oya bongwanaka te. Oya lingaka bana na ye. Aza Nzambe oya aza malamu. Moment oyo tozali kopase na moment na biso. Torango ya 1 heure na prière. Liboso na Nzambe, Nzambe ya za bolingo, ye azala na biso. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, alléluia, amen. Ozali kozongisa Nzambe merci. Place ozali pe ozali kozongisa Nzambe merci. Mubateli malamu oyo abateli biso. Mokola lelo abombi biso na bolingo na ye na loboko ne na nguya Nzambe oyo abongwala kati alingaka biso ye azali malamu. Tozali kozala reconnaissant epai na Nzambe wana oyo abongwala kati tosambeli na kombo na Yesu Masiya. Place ozali o remercier Nzambe oyo aza malamu. Yawe merci pona bolingo na yo. Merci pona komema biso lisusu Yawe na moment oyo Seigneur ya prière. Merci pour l'Éternel Dieu, la disposition, l'Éternel oyo kotiaka kati na bomo ina biso na courage et force Yahweh oyo zali ko pesa biso force oyo mokili pesa kati nkolo na santo zali ko bomba Yahweh ne ko zala reconnaissant epai na yo Nzambe mosusu Yahweh oyo akokani na yo na bomo ina ngai na bomo ina biso azate mobateli malamu na nguya na nkembo oyo atika kabana na yete oyo alingaka biso nkolo ezali nde yo Yahweh tala tina l'Éternel Dieu soki totelemi soki toza en bonne santé Yahweh ezali na bonté na bolingo na yo o Yahweh ekovandaka pene na biso na bolingo no Yahweh oyo yaki osopaki makila no nkolo pote biso Yahweh tozwa bomo nkolo na remercions Nzambe Yahweh pote makasi o Yahweh tango nyonso tozali kozala na yango ekowuta ke pai na batute kasi Yahweh zali kowuta pai na yo makasi na biso Yahweh zali kowuta pai na yo Nzambe oyo kolingaka biso Yahweh tala tina l'Éternel Dieu soki pokwa oyo l'Éternel Dieu tongo okopesa biso makasi ya kotelama okoproteja biso l'Éternel Dieu ozali ko pouvoir pona bomo ina biso po tozali Nzambe oyo kolingaka biso nango Yahweh na ye na trône na nkolo pona kozala reconnaissant pona kozala reconnaissant pai na yo Nzambe oyo za malamu nkolo pona koloba bana na ngai famille na ngai Yahweh ebimaki l'Éternel Dieu totambolaki Yahweh kasi yonde obateli biso nkolo ovanti biso na ndako bateli biso pesi biso santé Yahweh moko na moko yana ba oyo na moment oyo kolo bazali l'Éternel Dieu alléluia na misala na tango oyo kolo toyebi kozali oyo zali ko batela toyebi kozali Nzambe oyo zali ko bomba toyebi kozali Nzambe oyo zali ko sunga toyebi kozali Nzambe Yahweh oyo ko continue ko simba bana na Nzambe Yahweh nango kolo na pusa ni liboso na yo ya pona koloba merci ke mosusu kolo oyo tokoki oyo ngana koki kozala ne reconnaissant oyo bana na Nzambe bakoki kozala bango reconnaissant Yahweh azate zali yonde Nzambe oyo
victoire, Nzambe oyo bomba kabiso, Nzambe oyo zalaka na biso, Nzambe oyo simba kabiso yawe na loboko no na nguya, Nzambe oyo kotambusaka bomoi na biso yawe na ye pai na yo kolo pote mosusu kolo oyo biso tokoki kosabandone azate mosusu oyo akoki kobomba bandingami na biso azate mosusu yawe akoki kosimba biso na loboko na nguya na loboko na nkembo yawe azate soki yo te oyo kozalaka malamu kolo merci bolingo na ntalo merci Nzambe oyo yawe mosusu nazane rekonesa azate yawe tango tongo ezali kotana yawe ezali kopesa biso makasi tango tongo ezali kotana yawe yo ezali ko renouveler force banzoto na biso tango tongo ezali kotana yawe yo ezali ko edifier banzoto na biso yawe tango tongo ezali kotana yo ndo ezali ko bomba biso tango tongo ezali kotana yawe yo nde ozali l'Éternel Dieu ko renouveler force na banzoto na biso yawe tolalaka na sapongi yawe le seul protecteur boto yebi yawa protégeaka biso ezali yo Nzambe le seul protecteur boto yebi yawa simbaka biso yawe eza yo Nzambe le seul protecteur oyo avandaka na bomoi na biso oyo azali kotambola na biso na moment oyo l'Éternel Dieu ezali meme ya pandamie l'Éternel Dieu kasi yawe tozali kovanda na sabolingo na yo na sabolingo no na nkembo toyebi ke yawe yo nde moto ozali mosungi malamu yo nde ozali le vrai mobombi yo nde yawe ozali kosimba bana na Nzambe ozali kosimba mabota na biso ozali kotambola na biso oza Nzambe oyo oza malamu oza Nzambe ozali esengo yawe nkolo ntango tozali komona bamisusu bazali kokota l'Éternel Dieu na bachambre tentif ya malade yawe ntango tozali komona bamisusu bazali kolala na bambeto ya bopito l'Éternel Dieu bazali kopema na babomboni yawe kasi biso opesi biso souffle yawe opesi biso makasi yawe otelemisi biso yawe opesi biso makasi toloba toyemba yawe to rendre l'Éternel Dieu gloire oza Nzambe oza malamu kumbama na yo mokonzi malamu kumbama na yo yo oyo vandi bisika bileki nyonso kumbama na yo mokonzi malamu oyo vandi na trône eleki batrône nyonso kumbama na yo yo oyo kozalaka Nzambe na biso yawe lokumu nkembo na masanjoli yawe ne kozongisa epai na yo lokumu na masanjoli epai ya Nzambe mosusu te lokumu masanjoli ebongi obele epai na yo Nzambe oyo ya solo Bible ezali koloba ovandi kati na masanjoli tu es le Dieu qui siège au milieu de louanges de ton peuple Seigneur. Voilà pourquoi Seigneur tu nous as fait un peuple appartenant Seigneur à toi. Voilà pourquoi nous ne cessons jamais d'être reconnaissants Seigneur devant toi, d'être reconnaissant à ta présence, d'être reconnaissant l'Éternel Dieu à ton amour, d'être reconnaissant à ta protection de notre vie. Tu es notre Dieu Seigneur, je te glorifie, je te loue Seigneur, je te glorifie car tu es notre Dieu, je te loue, je te glorifie car tu es le Seigneur des Seigneurs, je te loue, je te glorifie car tu es un Dieu qui ne change pas. Alléluia. Tu es Dieu. Alléluia. Bandeke bako yembelayo bandeke bako kusayo poete yonde osala kibango na yango bako yembelayo bandeke bako yembelayo bandeke bako kumisayo kondo oete yonde osala kibango na yango bako
oyo alingaka biso ndeko na ngai oyo aza na posa ya masanjoli oyo ezali kowuta na monoko na yo eloko mosusu ya motuya eza te oyo koki kopesa epai ya nzambe obele soki otomboli kombo na ye te obele soki oeleve kombo na ye te soki oleve monene na ye te kati na bomoi na yo na livre ya Ezayi Bible ezali koloba na biso azali nzambe haleluya oyo avandi na mile ya louange na ya peuple na ye et son peuple c'est vous et moi nous qui l'appartenons nous qu'il avait changé nos vies il nous avait donné une vie nouvelle que le monde ne peut pas donner haleluya voilà pourquoi tozali kotombola nzambe wana kotanga bolamu na ye kotanga esengo na ye kotanga monene na ye haleluya po tazali oyo alingi biso place ozali obandi koadore nzambe wana na monene na ye yawe oza nzambe yawe soki toadore yo te yawe tokoadore nzambe nini yawe soki totomboli yo te yawe tokotombola nzambe nini haleluya notre Dieu est merveilleux azali nzambe oyo vandi bisika bileki nyonso haleluya nzambe biso tozali koadore kokumbisa koeleve na bomoi na biso nzambe opesaka biso grâce mokili kopesaka te Seigneur tu pardonnes même nos offenses quand nous faisons le mal toi tu vois mais tu pardonnes tu restaures oui Seigneur tu nous donnes une vie nouvelle Seigneur tu transformes notre vie Yahweh nzambe nino yatoke kozani reconnaissant Yahweh nani nzambe nino yatoke koloba za malamu parfois nous les hommes nous arrivons pas Seigneur même à pardonner mais tu es le Dieu Seigneur toi tu es le Dieu quand tu changes quand tu acceptes ce que nous sommes l'éternel Dieu tu nous abandonnes pas tu règnes tu es le Dieu tu es le tout-puissant tu es le Dieu qui règne et qui continuera à régner dans la vie de ton peuple voilà pourquoi Seigneur je t'élève voilà pourquoi Seigneur je te glorifie car tu es le Dieu de toutes grâces tu es le tout-puissant tu es le Dieu qui règne et qui continuera à régner dans la vie de ton peuple dans la vie de ton église dans la vie Seigneur de ceux qui t'aiment à ceux qui Seigneur t'élèvent Seigneur voilà pourquoi dans ce cœur de reconnaissance que Yahweh nazali kotombola monene na yo na motema oyo ya reconnaissance Yahweh ya mokolo nazali koeleve kombo na yo na motema oyo ya reconnaissance Yahweh nazali koloba trône na yo ekokani na moto te ozali nzambe Yahweh oyo bolingo na yo ezalaka na pose te pardon na yo ezalaka na pose te fo te bato ya mokili ya batiaka pose na bapardon po un jour
na koki ko rappeler yo mabe osala ye kasi ozali nde nzambe yawe okitaka na vie na biso yawe tokokanisa na nani esengo ya mitema na biso yawe ezalaka nde yo eliki ya mitema na biso ezalaka nde yo yawe tala tina nkolo mabolongo na biso elemba kovanda na sete ya mpona koloboza nzambe yawe meme soki tosali mabe topusanaka mpona kosuplie grandeur na yo kibo nzambe na yo. Seigneur, toi tu nous écoutes et tu pardonnes et tu réponds Seigneur. Nzambe ni na kokokanisa na yo nzambe ni yawo motema na biso yawe koki kotonga apui butu na moyo epai ya nani kolo soki yo te nzambo za malamu kumbama yawe soki bandeke bakotombola yo soki bandeke bakoadore kombo na yo yawe akombe plus fort nga oyo Jean Bedel yawe osalaki na lolenge na yo yawe combien bafrère nanga baza na line ma sœur Sephora o baza na line l'éternel frère Fernando alléluia ya bébé Mathieu akombe plus fort l'éternel Dieu bato o yawe biso keli na lolenge na yo ma sœur Isabelle Utaye alléluia ma sœur Espérance ya ba oyo nyonso bavandi na line ya pona ni tozala reconnaissante yawe opesa biso souffle de vie yawe opesa biso souffle de vie ya bandeke bakovivre na souffle mosusu kasi ya Bible ezali kotémoine biso yo nde moto souffle biso pema na yo nkolo ya po te tokoka kovivre tokoka kozala oyo toza lelo yawe yo ndo souffle biso pema na yo l'éternel Dieu ya po te toyeba koeleve kombo na yo chaque jour yo nde moto souffle l'éternel Dieu pema na yo kati na bomoi na biso tala tina yawe natombolaka yo nkolo tala tina yawe natombolaka monene na yo nzambe oyo changeaka bavie ya bato nzambe oyo transformaka vie ya moto otransforma vie na biso yawe osala biso sujet ya adoration l'éternel Dieu yawe opusa biso osala biso bavrais adorateurs yawe oyo bazali koluka koadore yo ntango nyonso en esprit et en vérité yawe oto se force à Seigneur quelle que soit nature humaine l'éternel Dieu moko ekokoyaka moko ekopeshaka kasi ya biso totelamaka to se force à l'éternel Dieu alléluia mpona kopusana epai na yo mosuni malamu oza nzambe yawe nzambe mosusu totombola za te alléluia oza nzambe yawe oyo ya biso tolukaka butu na moyo oza nzambe yawe oyo totombolaka esengo malamu ya bomoi na biso elikya na nkembo yawe ezalaka nde yo tala ntina yawe nalembaka te ya kotombola kombo na yo yawe nalembaka te kotombola kombo na yo yawe lokola David meme soki nasali mabe nasepanchaka epai no mpona koloba limbisa ngai ya pote nayebi monene na yo nayebi bolingono yawe epai na moto nayebi bolingono yawe na vie na ngai combien tobela na bango maladi moko combien yawe totambola na bango banzela moko combien yawe bamisusu tolala na bango ndako moko tosalimanta aliment moko yawe kasi yo nde obatela ngai yawe opesa ngai vie osala ngai yawe onga naza lelo moto yawe nayeba koluka kombo na yo moto yawe nayebaka koeleve yo butu na moyi nzambe na nkembo haleluya nani akokani na yo nzambe moko te yawe akozala lokola yo haleluya bandeko langa totombola nzambe kumbisa nzambe wana papa Fernando mama Olga tueleve nzambe wana haleluya oza nzambe milikolo toko tola
Azali kosala na bomoi na biso yango nde kozalaka motuya ba bienfait azali kosala na vie na yo combien o bazali kozela ba bienfait wana azali kopesa biso esprit ya kotambola na victoire. Il veut que nous marchions dans la victoire, totambola tête haute, totambola moto na sete talatina oyo peut-être na vie na yo ezalaki impossible ozali komona yango possible oyo ezalaki ekoki kosalama te ezali kosalama aza nzambe aza malamu zala reconnaissez pas ya nzambe wana tozali kozala reconnaissez pas ene ndeko na ngai azali nzambe oyo alingi ntango mosusu tozala reconnaissant na babienfait place ozali kozala reconnaissant kosambela epai ya nzambe wana oyo azalaka malamu tosambela kombo na Yesu Masiya. Yawe toza reconnaissez epai na yo Yawe tolingi kozala ba ingrat l'Éternel Dieu toza reconnaissant po tozali malamu toza reconnaissant ya po te oyo bamisu balelaki ya ozali kopangusama ya miso Yawe toza reconnaissant l'Éternel Dieu pona bamisusu oyo bapedaki misala ya ozali kopesa misala Yawe toza reconnaissant l'Éternel Dieu ya pona bamisu bapedaki bana l'Éternel Dieu yozali ko remplacer Yawe toza reconnaissant l'Éternel Dieu ya pona bamisusu nkolo bazaki Yawe Seigneur na ba problème ndenge na ndenge financier Yawe mingi l'Éternel Dieu Yawe o bamonaki susu sort ya vie na bango te kasi Yawe yozali soutien ozali ki soutien na vie na bango Yawe combien na moment o bazali kotambola na esengo combien na moment o ya bazali kosala na esengo combien ba misusu l'Éternel Dieu Yawe bazali kochama bolongo na se kozala reconnaissant ya pote yo sali tant monsieur ezaki impossible na vie na bango na vie na biso ya ozali kosala ozali ko pouvoir l'Éternel de sika bato bakoki ko pouvoir tenkolo haleluya tant monsieur Yawe tokansaka lelo na kolia nini na komela nini Yawe poko ekokokaka te ozali nzambe oyo ozali ko pouvoir l'Éternel Dieu pona bana na yo pona peuple na yo nkolo mosusu nkolo oyo akokai na yo azate nzambe mosusu azate Yawe oyo aza lokola yo nkolo azate nkolo ozali nzambe oyo ozali kobotisa ba stérile nkolo Yawe combien oyo bazangaki espoir na vie na yo combien oyo Yawe ntango mosusu bafamille ekabwanaki Yawe yo ozali kosangisa bango Yawe combien oyo bana bazangaki confiance epai ya baparent nkolo yo ozali kosangisa bango oza nzambe combien oyo bazangaki santé Yawe yo ozali kopesa santé Yawe combien oyo bazangaki santé Yawe yo ozali kopesa santé oza nzambe oyo oza malamu oza nzambe oyo oza esengo oza nzambe oyo bongwanaka te ozali mosungi ya basantu haleluya nzambe oyo tonda bolingo
Nzambo topusana kepai na yo. Mosungi ya tangu nyonso. Mojalisi ya tangu nyonso. Esengo ya tangu nyonso. Yawe toyepai na yo. Nzambe mosusu azate nkolo. Oh Yawe bana no l'éternel Dieu. Bakoki l'éternel Dieu. Ko s'abandonner. Bakoki ko s'appuyer. Bakoki ko pusana. Yawe soki epai na yo te. Yawe combien na moment oyo nkolo totiki ba distraction. Yawe to yeko se fixe epai na yo. Nzambo za malamu. Teko se fixe pai na yo nzambe oyo za esengo. Teko se fixe pai na yo oyo kozalaka poko umelaka libela na libeya. Teko se fixe pai na yo mosungi malamu oyo bongo na katio kolingaka biso. Ya poteto edo za nzambe na biso. Haleluya. Oza nzambo za malamu. Oza nzambe oyo kozalaka esengo. Oza nzambe oyo Yawe toko sabandone tango nyonso. Elike ya mitema na biso Yawe ezalaka ndeyo. Talatina Yawe soki tozangi Yawe toyokaka soni te ya kopusa nepai na yo. Pote toyebi yondo zali papa na biso. Yawe tango tolelaka toyokaka soni te ya kopusa nepai na yo. Pote toyebi oyo apangusaka maya miso na biso ezali yo nzambe. Tango tozangaka Yawe toyokaka soni te. Pote toyebi oyo apouvoiraka mpona bavi na biso ezali yo nzambe. Talatina Yawe topusanaka liboso na yo. Kolo po tozali nzambo za malamu. Yawe tozaka reconnaissant Yawe na oyo zali kosala na vi na biso. Pe tovandaka na elikya ke Yawe lobi okosala lisusu makambo Yawe. Oyo mokili Yawe salaka te. Okokokisa Yawe o mokili ezali kokokisa te na bomoi na biso. Yawe kokouvrir vide ya vi na biso. Oyo bato bazali kokoka kokouvrir te. Yawe kolongola mawa na mitema na biso. Oyo bato bazali kokoka kolongola te. Ozali nzambe oyo zali malamu nani oyo apusanaki epai na yo nkolo azongaki lolenge wana. Ozali nzambe l'éternel oyo kataka bashene l'éternel Dieu oyo ekangamaka bana na yo oyo liberaka biso na prison ya maboko ya diable oyo liberaka biso na prison ya Seigneur ya ba diable ya famille oyo liberaka biso na ba prison Yawe oyo bato ya kanda bakangela biso oyo liberaka biso na ba prison l'éternel Dieu ya bato bazali ko méditer mabe na vie na biso oyo liberaka biso na ba prison l'éternel Dieu ya ndenge na ndenge. Epai na yo nde Yawe tosembolaka loboko. Epai na yo nde Yawe tose fixaka. Epai na yo nde nzambe tobengaka ozali mokonzi Yawe. Yawe toluka nani? Yawe soki yo te. Yawe toluka nani? Na ba problème na biso. Yawe soki yo te. Yawe soki yo te. Na ba problème na biso. Na ba difficulté Yawe vandi na ba vie na biso. Yawe toluka nani? Yawe soki yo te. Hallelujah. Yawe nzambe na ngai nazoluka nazobenga yo zala nzambe na ngai zala nzambe na ngai Masiya Yesu Yawe nzambe nisu na koluka soki yo te. Hallelujah. Nazoluka yo nazobenga yo nazoluka yo nazobenga yo zala nzambe na ngai zala nzambe na ngai Masiya Yesu. Yawe nzambe nitokoki koluka Yawe moma oyo tozali kosenga epai na yo koluka epai na yo ndeko langa tozali kopusa na liboso ya nzambe wana na mikumba na biso na mikumba na yo esika ozali benga nzambe wana lakisa ye posa motema na yo azali oyo
apusa na kapene ba ba pusa na kepai na ye pourquoi oyo to pusa ni liboso na ye pamba te grâce oyo pamba te pesa melio na ngai ya kolobe pa ya nzambe wana posa mitema na biso na ndako ozali loba posa motema na yo esika na nzambe haleluya place ozali kosambela kotika oyo ozali na yango posa ndeko na ngai loba bible ezali koloba ntango mosusu toyebaka kosenga te yango nzambe akorepondaka te haleluya nzambe basengaki na compréhension te azali lokola te mazali papa mwana oyo apusanaka mpe na papa na ye asengaka oyo azali na yango posa nzambe na bolingo yawe pouvoir mpo na vie na biso yawe pouvoir mpo na vie na ngai pouvoir mpo na vie ya bandeko na ngai pouvoir mpo na vie ya bafrère na basere oyo yawe bavandi na ligne l'éternel Dieu yawe oza nzambe oyebi posa ya frère na ngai Shiko haleluya oyebi posa ya frère na ngai Mbuta oyebi haleluya oyebi posa ya mama Marceline oyebi posa ya mutu nyonso ya frère na ngai Fernando ya mana Paula ya oyebi posa l'éternel Dieu haleluya ya bandeko nyonso l'éternel Dieu bavandi na ligne yawe nakoki kosite bakombo te la liste longue kasi yawe oyebi posa motema moko na moko yawe oyebi haleluya posa mitema na biso posa ya sœur Isabelle Lutai yawe yo yebi baposa na biso yawe oza nzambe oyebi baposa ya ndako na ngai opusanaka mpe na baye bapusanaka epai na yo yawe pokwa oyo eleka biso supamba te yawe toye liboso na yo oyebi posa ya bamama na biso oyebi posa ya bapapa na ngai oyebi posa ya chaque membre ya église yawe esika oyo yawe nazali berger oza nzambe yawe yawe nzambe nini yawe epai nakoki kopusana yawe nzambe nini pesa makasi l'éternel Dieu pesa makasi yawe batela kondima na biso nkolo yawe soko bateli kondima na biso te yawe nzambe nini su yawe akobatela yawe kondima na biso na maboko na yo kondima na ngai yawe na maboko na yo yawe kondima na biso ekita te elemba te yawe yawe kondima na biso elemba te ekita te nkolo tu es baké nzambe au-delà des temples tu es le Dieu qui habite Seigneur dans nos cœurs Seigneur que apôtre Paul nous a révélé que vos corps sont les temples du Saint-Esprit. Alléluia. Là où la présence de Dieu habite. Yahweh, vanda na mitema na biso. Oza nzambe. Yahweh batela kondima moko na moko. Yawe biso moko tokokoka te yawe soto bito simba kondima na biso moko yawe tokokoka te yawe yonde batela kondima moko na moko batela kondima na biso yawe na monde oyo tozali kovivre monde ya violence monde ya tremblement de terre monde oyo l'éternel Dieu yawe diable azali koluka kotufe vie ya bana na nzambe kotufe vie ya église yawe batela biso pesa biso ya makasi pesa biso lilobano chaque jour nkolo pesa biso yawe lilobano chaque jour ya pote lilobano yango ezali makasi na biso assurance na biso ya pesa biso temps oyo yawe ya koelevaka adoration na biso vers yo yawe latia biso assurance
que totambolaka na victoire. Totambolaka na bitumba oyo eselongama. Yawe totambolaka na bitumba oyo yoso bunda. Oyo Yawe chacun de nous azali victime Yawe yakobima victorieux. Alléluia. Oza nzambe Yawe. Nzambe mosusu azate. O Yawe biso tokoki kopusa na nkolo. Tobundaka bitumba aveuglement te Yawe toyebi ke la puissance du malin est là. Agis. Seigneur, revêtez-nous avec des habits de victoire, avec des habits de combat. Tous ces armes spirituelles, Seigneur, puissent être notre partage, puissent être des armes. Yahweh Zalaminduki, oh Yahweh, tozali ko utiliser l'éternel Dieu pour nous convaincre, Seigneur, bitumba oyo. Diable azali ko telemisa liboso na biso. Vina yo lobake lokola nzembo touti koyemba ke na tika banzela na yo diable na kangama na Yesu Masia oyo azali nzambo ozali ko se délivrer na maboko ya diable na moment oyo tozali kotelemela esprit nyonso oyo ezali kofrene biso ndeko na nga même esprit ya corona tozali kotelemela yango au nom de Jésus-Christ. Ozali nzambe Yawe esprit nyonso Yawe oye kanga bana no na prison Yawe oye kangi libota bana na nzambe na prison Yawe nazali kotela mangana bandina na ngai lokola Paul na Silas batela maki na prière Yawe na adoration Yawe yo ofongola ki ba prison. Seigneur, je ordonne dans la qualité de ton serviteur que tous les prisons l'éternel oyo bana no bakangama Yahweh bazala délivré au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au nom de Jésus l'éternel Dieu, que le peuple de Dieu soit libéré, libéré au nom de Jésus. Yahweh Zanzambe, Yahweh Zamokonzi, Oza Elikia, Yahweh, libérez l'éternel Dieu. Baoyo nyonso ya bazali ko se sentir enfermé. Baoyo nyonso bazali ko se sentir que Yahweh vina bango zali bloqué. Au nom de Jésus-Christ, Yahweh nazali ko telema nazali ko délivrer.
Au nom de Jésus-Christ, Nazali ko délivrer. Ba oyo nyonso l'Éternel Dieu. Yahweh batelami, Yahweh bazali komona vie na bango, Yahweh zali kokangama. Yahweh na autorité oyo pesamela ngai. Epesamela moko na moko. Olatisa biso kibonzambe. Yahweh nazali kotelemela esprit l'Éternel Dieu même oyo ya coronavirus. Yahweh nazali kotelemela esprit nyonso nkolo l'Éternel Dieu, oui, qu'on glorifie à Kakombo na yote, au nom de Jésus-Christ, Yahweh nazali kotelemela, esprit nyon son kolo, oh Yahweh qu'on pèse à gloire de l'Éternel Dieu, au nom de Jésus, na kombo na ya nazali ko délivrer l'Éternel Dieu. Ba oyo bakangami na prison ya malade, ya ba oyo bazali na ba mbeto hôpital ya nazali ko communiquer vie au nom de Jésus-Christ. Ozanzambe Yahweh eliki malamu oyo pesaka biso elonga Yahweh ozali nzambe oyo pesaka biso elonga Yahweh ozali mokonzi nzambe oyo pesaka biso lataka biso makasi oyo bato na mokili ya balatisaka te ozali nzambe mosungi malamu mosungi ya basantu nyonso Yawe oyo babengaka yo mokonzi na bango oyo babengaka yo nzambe na bango oyo babengaka yo elika Yawe nazali ko libérer au nom de Jésus-Christ ozali ko kata siko ozali mitambo nyonso ya diable ozali ko kata oyo nyonso etali ya bokoko ya passé ya bapapa ya bamama na biso ya bakoko na biso ya bakoko na biso na sima ozali ko kata au nom de Jésus-Christ, katande konanga tout est lien. Oyo yebe zalaka ya famille, oyo zalaka ya famille, oyo batu l'Éternel Dieu, bakoki l'Éternel Dieu. Alléluia, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Nzambo za malamu bokonzi na nguya na nkembo, oyo bongo na kate. Oza nzambe na biso, ozali elika na biso, ozali mokonzi malamu. Nzambe otela makamoto na suka nzambe oyo liberaka bato malade nzambe oyo salaka oza nzambe za malamu Yahweh pesa santé Yahweh pesa santé pesa makasi pa ya papa ntemo pesa makasi Yahweh pa ya ba o bazali ya kolemba pesa makasi pa ya ba mama na biso pa ya ba mama na nga Yahweh oyo bavandi na bandako Yahweh couvrir bango kati na makila na yo pesa makasi Yahweh pa ya bandeko na ngai Yahweh bazana misala na tango na moma oyo Yahweh couvrir bango Yahweh kati na makila na yo Yahweh pesa makasi Yahweh ya ba nyonso oyo nkolo na ndako bazali ko sentir bazali faible Yahweh tiketo telemisa bango mosungi malamu mosungi na nkembo eliki ya malamu oyo bongo na kate nzambe ya baye nyonso ya bamitika kepai na yo Yahweh yo zalaka mokonzi na bango haleluya nakokanisona na nikolo nzambe ozaka malamu Yahweh esengo ya basantu nyonso Yahweh oyo baloba kozali nzambe na bango oyo bamitika kepai na yo Yahweh yo ndo zalaka mokonzi na bango talatina Yahweh totombolaka yo haleluya oza nzambe ya victoire ya bitumba na biso ya victoire haleluya nakogumba melayo nakogumba melayo liboso na yo napusani kogumba mbelayo maboko na ngana tomoli na kogumba mbelayo Yahweh na kogumba mbelayo
Alléluia. Thème na biso lelo. Thème na biso ezali marchons dans la victoire. Ozali kosambela pa nzambo ozali koloba na tambolaka na victoire. Na lobaka na victoire. Na bundaka na victoire. Na sambelaka na victoire. Ma vie, toute ma vie, c'est victoire pour ete nzambe muta pesa ngai elonga tozali kosambela kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Yahweh vi na ngai ezalaka victoire. Yahweh soki na tali uta na botama na koma ti lelo Yahweh victoire na vi na ngai. Yahweh ozali nzambe Yahweh oyo oyeba biso Yahweh uta kobotama na biso kokola na biso toutes les circonstances Yahweh to passa na vie Yahweh za victoire. Ozali elonga malamu ozali elonga na esengo ozali nzambe na nguya oyo bongolaka te elike ya basantu nyonso Yahweh l'éternel Dieu oyo batelama Yahweh oyo balonga oyo bapasa na obstacle na ba circonstance ndenge na ndenge Yahweh tozali kotatola Yahweh ozali victoire na biso po tozali nzambe oyo za malamu po tozali nzambe oyo zalaka esengo po tozali nzambe oyo zalaka elike ya baenyonso Yahweh bavandisa vi na bango na maboko na yo ozali elonga kati na bomoi na biso tala tina Yahweh totelamaka l'éternel Dieu na tina ya koloboza malamu na tina ya koloboza esengo na tina ya kolobozali nyonso batelaka biso Yahweh po ete mosusu aza te tokokontinue kotambola na victoire ya tokontinue koyemba na victoire tokontinue koteya na victoire Yahweh po ete yo nde ozali victoire ya bomoi na biso elonga oyo yaki ondimaki kokende na ekulusu kokufa mpo na bomoi na biso Yahweh nzambe mosusu lokola yo aza te mpe akotikala kozala te. Merci Jésus. Merci po toza malamu lokumu nkembo na masanjolo ya tozongisa epai na yo Yahweh batela église na biso Yahweh batela chaque membre ya église quelle que soit les distances et les loin que nous sommes Yahweh tomitiki epai na yo po ete elonga ya bomoi eza yo batela ya bandeko na biso ya memba za mosika Yahweh oyo bavandi na biso na ligne l'éternel Dieu Yahweh yo zala nzambe moma oyo moke Yahweh tikali na tiki yango na maboko na yo ya po tozali elonga po tozali esengo au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Tobeteli nzambe maboko. Alléluia. J'espère ma Sophie, j'espère ozoyo kangaye pa ozali. Alléluia. Merci nzamba za malamu. Nzamba za esengo. Aza eliki ya malamu na moma oyo tolingi kopartager liloba na nzambe. Nayebi te mama Sophie soki azali koyoka ngai na Zoom nzambe aza malamu nzambe azala mobateli na biso toko leka na moma ya parole na biso ba oyo baza na Facebook tango nyonso bazwaka thème na biso déjà en avance que marchons dans un esprit de victoire. Alléluia. Totambola na esprit ya elonga na bomoi na biso. Totambola na esprit ya elonga tango nyonso. Totambola na esprit ya défaite te. Ne marchons pas avec l'esprit abattu ou dans l'esprit de défaite. Nous sommes les enfants de Dieu, quelles que soient les circonstances, Nzambe na biso alingi to garder kondima. Notre Dieu veut que nous gardons notre foi et que nous continuons à marcher dans la victoire. To continuer kotambola la victoire. Nous savons que nous vivons dans un monde où il y a plein de violence, où il y a plein de douleurs. Parfois, il y a des échecs. Mais au-delà de tout,
nous n'oublions pas aussi que parfois nous avons des succès. Parfois nous avons des succès éphémères qu'on appelle succès au Italie tant surtout quand qui kozala na moté na vie. Au profond de nous, toyeba ke tozotambla na succès nzamba zali oyo azali ko batela biso. Quel que soit que na batamu susu eza difficile ya kobosana ba citation mususu oyo ezoleka na vie oyo na ba circonstance mususu tozali kotambula nango tozali kozwa basango ya pasi ya mawa ya nini. Mais Nzambe abengi biso pour ete totambola na victoire na se ya victoire, c'est-à-dire nous puissions marcher. Dieu nous a appelés pour marcher dans sa victoire. Nzamba benga biso pour totambola na elonga na ye. Na elonga na biso te, mais na elonga ya Nzambe. Que nous puissions marcher avec sa victoire. Marcher dans la victoire de notre Dieu. Parce que oyo akufa ki pona biso, oyo ayaki pona biso, akufa ki pona biso, amema ki nyonso na ekuluze. Bible lobi mokolo yango alongaki, depuis alongaki, alongola biso na kufa, alongola biso na défaite. Mais alongola biso na souffrance, c'était que tu es que tempête na vie et kozanga te mes frères et sœurs. Ba violence tozo vivre lelo et kozanga te. Mais toyeba ke tozali ko vivre na victoire. La victoire en Nzambe. Voilà pourquoi thème nini verset biblique na biso ezali David a comprendre ki makambo oyo alobi car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Quel que soit le temps oyo tozo passé, quel que soit mbonge otozali ko vivre ou bien pression ya ndenge na ndenge ko vivre na vie na bomoi na yo, latali loba oya David azalaki sir que nyonso ekoya na vie Nzamba ko batela ngai parce que azalaki na Nzambe wana awa azali koloba na makambo ekoya na fiti que dans son tabernacle au jour du malheur il me cachera sous l'abri de sa tente. Ayebaki ke makambo ebele ekoya na vie. Lela koki ko vivre victoire. Lela koki ko vivre échec. Mais ayebaki ke ezali na oyo azali ko bomba ngai. A continuer à lobi ke il me lèvera sur un rocher. C'est-à-dire, quelle que soit la circonstance, Nzambe un jour akotombola ngai. Quel que soit on a koki ko vivre, soit bilobela ya batu ko cholama ba violence eza ebele o ezali ko décourager bana na Nzambe tant mususu ezali ko sala ko zongisa ko ndima na biso mais Nzamba lingi to vanda na vie wana ya victoire. Awa David alobi ke même il va me cacher dans sa tente, alobi ke il me relèvera sur un rocher. C'est-à-dire, ako tombolanga na rocher, et sika on a koki komela mai kaukakate. Et déjà, ma tête se lève sur mes ennemis qui m'entourent. Aza déjà na victoire na bomo inaye, mutatamla na victoire, abanga même benemi na yete. Ayebi ke benemi, bakoya na ndenge na ndenge. Bamsu bakoya très fort, kolakisa très fort, makasi, koleka yo, mais yo zala na liloba oyo. Il y a un Dieu qui te couvre. Il y a un Dieu qui te cache. Il y a un Dieu qui couvre ta vie. Il y a un Dieu qui t'entoure au-delà de tes ennemis. Ezala Nzambe oyo azali kobomba yo. Nzambe oyo alingi ke un jour ayebi ke na victoire yo okotombola ye. Na victoire yo okopesa sacrifice na yo. Na victoire, yo oko beta trompette, na victoire, yo oko yemba. Na victoire, yo oko célébrer kombo na ye. C'est-à-dire oko sanjola kombo na ye. Tala tina yango tina Nzambe. Azali ko bomba yo, azali ko bomba vi na ngai. Tango nyonso. Po ete yebi ke yo na ngai tozali sujet ya témoignage oyo. Un jour toko témoigner kombo ya Nzambe pa ina bato. Toko témoigner monene na ye. Mes frères et sœurs, la seule réalité,
oyo tokoki kobungisa te ezali que lorsque tout l'enfer semble s'adresser vers nous, c'est-à-dire quand tout est contre nous, quand tout est contre toi, quand tout le mal, tous les combats bitumba nyonso bato bazali kobundisa koluka ezali tout autour na yo kobosa de côté que victoire ezali liboso na yo soki ovandisi kondima soki okontinue kotambola na Christ victoire ezali liboso na yo nzambe akotika yo te nzambe akopesa victoire akotombola mpona nini azali nzambe oyo azali kobomba yo azali nzambe oyo azali kosimba yo parmi esika ba ennemi oyo babombi oyo bazali komona ke nzambe azali epai na yo benemi bantoure yo bazali koluka kofatige vi na yo bazali koluka kotufe vi na yo ntango mosusu bazali kobwakilome bamalade na nzoto mpona balakisa ke bango baza makasi me lelo nga na nga nayebisa yo ke oza na Christ. Ce n'est pas pour rien que nous disons Christ à moi c'est l'espérance de la gloire. Ce n'est pas nous, ce n'est pas un vain. Apôtre Paul Aloba qui ce n'est pas moi qui vis, mais Christ qui vit en moi. Si c'est Christ qui vit en moi, si Christ il est mon espérance, c'est-à-dire comme lui il avait vaincu le monde, moi aussi je sortirai vainqueur. C'est-à-dire yo pe okobima molongi. Po azakati na yo, po azali oyo azali kosimba vi na yo, oyo azali kotambola na yo ndeko na ngai, tozali na 1000 raisons ou 10 000 raisons. Oyo tokoki kokumisela nzambe na biso. Oyo tokoki kokonte pai na ye. Pona nini? Premièrement, il met ses anges à notre service. Il élève un grand armée qui protège son peuple. Il est un Dieu fidèle. Azali nzambe oyo atikaka biso te, oyo azalaka na biso, mon frère et sœur. To marché mutu na sete, to marché mutu na kolela te, to marché mutu abati te, ke o ba nemi na biso o boye, o vi na biso boye. Kasi to tchana elika ke, to zana nzambe oyo azali ko bate la biso. To zana nzambe oyo azali ko tika biso te, oyo azali ko continue ko simba biso na loboko ne na nguya. Méditez bien le livre oyo Psaume 27. Méditez tanga yango très bien. 5 et 6. David azali ko vanda na confirmation en disant que car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il ne t'abandonnera pas. Il dit qu'il me cachera sous l'abri de sa tente. Il me lèvera sur un rocher. Alléluia. Il déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. C'est-à-dire les ennemis qui m'entourent, les ennemis qui cherchent à battre ma vie, à battre ta foi. Ils savent déjà que tu es un vainqueur. Dieu t'a placé sur la place des vainqueurs parce que c'est lui-même qui s'occupe de ta vie. Nzambe sa classé yo na liste ya ba vainqueur parce que yende mutazali ko battre la vie na yo, yende mutazali ko bunda na place na yo. Voilà pourquoi il faut avoir la certitude de l'école apôtre Paul dit que ce n'est pas moi qui vis. Même si vous pouvez konyokola nzoto oyo, bobwakili nzoto oyo maladi, bobwakili nzoto nzambe maladi. Alléluia. Et sika oyo maladi ekovanda te, un jour olingolinga te ekobima. Eko kende eko tika yo libre, eko comprendre que oyo ezesika na ngai te. N'ayez pas peur des ennemis. Les flèches bazali kobwaka yango epai ya bana na nzambe. Maladi bazali kobwakela biso. Nyonso ezali koentourer souffrance. Ya ndenge na ndenge bana nzambe bazali koentourer. Mais loba loko l'apôtre Paul, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Ngate moun azali ko vivre, mais Christ ne mutu azali ko vivre kati na nga lor. Comme Christ vit en moi. Comme c'est Christ qui vit en moi. Dimanche je suis nzamba pesi biso grâce. Toko lobila ne de nouveau ke na botama ya sika. Ke nzoto oyo bozali konyokola ezalaka su nzoto na ngati ezalaka nzoto ya nzambe. Hallelujah. Nzoto oyo bozali kobeta mabanga ezalaka susu ya ngai te, ezalaka nzoto ya nzambe. Ngana vi na ngai loko na yebi nzamba latisa ngai ezali vi ya batribi na ye. Na vanda na pardon ya kolimbisa. Na vanda na pardon ya kopambola ba ennemi. Na va mais tout
oyo bino bennemi bozali ko projeter pour ngai eza nil sans effet parce que na vivaka lokola Job alobi que toucher son corps mais son âme ne touche pas. C'est dire âme nanga boko toucher te kino nzamba ko établir yango parce que celui qui vit en moi c'est Christ. Ce n'est pas moi qui vis. Voilà pourquoi ndeko nanga il faut tambola na victoire. Tambola na victoire ya nzambe. Lobaka ngai te ezali Christ. Na bombama na maboko ya moto mosusu te, mais na bombama na maboko ya nzambe, na maboko ya Christ. Lelo bokoki koyiba ngai botoboli, bobendi bénédiction na ngai, lokola babendaki ya Job, mais ngai nzambe alobi ame na ngai botouche te. Pona moment soki ekoki, nzambe ako établir vie na ngai. Nzambe ako rétablir santé na ngai. Nzambe ako rétablir bozwi na ngai. Ba ennemi na nga bakoloba ya solo na zana nzambe. Voilà pourquoi ne perds jamais espoir. Loba que je suis caché dans la main de l'Éternel. Dans sa tente, c'est là où mon corps, ma tête dort. Car il me lèvera dans des moments convenables. N'est-ce pas encourager que au revêtir la ta bilamba o ya louange et adoration. Longola ba bilamba ya mawa, longola soki ya bibembe, longola na nzoto na yo. Kima yango, boya yango, latisa ki bonzambe. Alléluia. Pona nini nzamba zana posa na yo. Tu n'oublies pas ça. Okobakisa na Ésaïe 61:3. Dieu a revêti un vêtement de louange au lien d'un abri abattu. Nzambe a latisi yo elamba ya louange. A latisa yo esprit abattu te. Nzambe a latisa yo esprit ya kolela te. Nzambe alatisa yo esprit ya koyima yima te. Nzambe alatisa yo esprit ya gloire. Alatisa yo esprit te ke o yo kaka o nga kaka nga te. Kima be esprit wana loba na be esprit wana ke nzoto oyo kati na yango nzambe mutu azali kati na yango ezali nzoto pona gloire ya nzambe pote na yeba ko elevaka gloire ya nzambe. Tu n'oublies pas, n'oublie pas jamais que notre Dieu, qui est ton Dieu, siège au milieu des louanges de son peuple. C'est dit, tant où avant la louange, on n'est pas yonangé bongito zala. Yonanga tu es levé nzambe. Tu es ignoré, oyonyo sénémé zali ko préparé. Tu continues vie à victoire, que nous vivons dans la victoire. Célébrons, tu continues ko célébrer. Vie ya victoire na bomo inabiso pona nini oya yaki akufaki oyo yo nanga tozali ko servir alonga na bitumba wana yango yo nanga tozali ko bunda lelo sali tozali ko vivre kati na bolongi longola esprit abattu longola esprit ya défaite telemisa mutuna yo likolo zala lokola David loba ke nzambe na kopesa yo sacrifice a maboko na ngai na église na yo. Nzambe na kotombola kombo na yo, quelle que soit tempête, na ko beta trompette, na ko yemba lo yemba sika, na ko continuer ko célébrer monene na yo. Po itazali nzambe oya lingi biso. Nzamba batela bino, nzamba latia bino esprit ya victoire, longola esprit abattu, quel que soit lelo ozuite, loba lokola bayembi o bayemba lelo na zuite, mais lobi na kozwa. Lelo na poli, mais nazali mwana ya échec ete, lobi na kozala molongi. Alléluia. Lelo na leli maya miso ekiti, nazali muta tambla na maya miso te, lobi maya miso na ngai kokauka. Po ete nzambe azali malamu. Que Dieu te bénit, nzamba bate la bino, nzamba pambo la bino, pokwa malamu, butu malamu, bon appétit na bino nyonso, to sambeli, nzambe oyo zali malamu yawe, nzambe ya esengo, nzambe ya elikia, nzambe ya nyonso. Esika na nzambe nde tovandisaka elikia yawe totambulaka na victoire po te toyebi yo oyo vanda na vie na biso ozali victoire yawe nzoto oyo etikala ya biso te kasi yawe ezali ya yo ya po te tobotama ya sika tokoma ko vivre Seigneur vie ya victoire yawe quel que soit bato bakobeta yango bambata quel que soit ya bato bakobwakila yango mabanga quel que soit bato bakobwakila yango maladi yawe combien de bandimi yawe o bavandi na maladi bavandi na bambasu bavandi na maladi ndenge na ndenge yawe oyo ennemi abwakili bango kasi yawe tikete baloba
kolonga lokola David ke nazali o na vandi na maboko na nzambe oyo nzambe afiniki ke nzoto na ngai maladi ekovanda te yawe to nazali kotelemela esprit nyonso ya maladi nkolo evandi na nzoto ya bana na nzambe oyo eyebani racine te yawe nazali kochasse yango na kombo na Yesu Masiya nazali koplanter guérison na vie ya bana na nzambe nazali koplanter l'éternel Dieu esprit ya victoire na bana na nzambe yawe longola kolela na miso na biso longola biso esprit ya bati yawe pesa biso esprit ya victoire pour te yozali molongi na biso que la grâce de Dieu puisse surbonder sur chacun de vous au nom de Jésus-Christ qui est notre Seigneur et Sauveur. Amen. Tigete nzambe abatela bino nzamba zala na bino nzamba pambola bino nzambe abatela mama Elizabeth nzamba abatela yo ngwa Sophia nzamba abatela yo siko zali nzamba zala na bino mes frères Aline bino nyonso nzamba zala na bino papa Fernando. Alléluia, que Dieu te bénisse, Mana Paula, Mana Marceline, à tout le monde qui sont en ligne, Maman Hermeline, Maman Fouti, je te bénis au nom de Jésus-Christ, Nzambika Saouna, Nzambika Kalayako, Alléluia, bino nyonso bovandi na ligne, tikete, ngolu na Nzambe, ezala na bino, pokwa malamu, na kombo na Yesu Masiya, bobo sanate, tokutani, dimanche, tozana Sainte Seine na biso, to préparer ba Sainte Seine na bandako ndenge te lobaki na mesure ya prudence tozana ngo lelo moyen to sangana ezate tozala na ba Sainte Seine biso dimanche to kabula yango ensemble na ndako zali epesa meli biso même ozadi ya chrétien na ndako préparer Sainte Seine pour te mokolo yango ya dimanche to ko kabula ensemble en ligne na 11h juste to kozala biso na ligne tikete nzambe azala na bino vendredi so nzambe akopesa biso grâce tokozala na ligne comme ça moi tosala prière na biso ya 3 jours ezate boyebi ke malgré toza na ligne mais batampe eza mwa moke pasi alors yanso nzambe apesi grâce vendredi nakopesa message soki prière ekozala nakoloba déjà parti atongo na Facebook et puis na baoyo bazali na WhatsApp na biso église sinon dimanche na 11h notre culte. Que Dieu vous bénisse, je vous aime beaucoup au nom de Jésus-Christ. Amen.